Qu'une femme sage bâtit sa maison. Que mon Dieu te bénisse. Bonjour à tous et à toutes. Bonjour à tous et à toutes. C'est Maman Isabelle. Lelo na yena sujet oyo etali makambo ya banyongo. Parce que namoni que basi ebele baza attaché na esclavagisme oyo ya vie ya banyongo. Vie ya nyongo eza vie moko ya bien te. Bible lobi na Proverbe 22:7. Le riche domine sur les pauvres et celui qui emprunte est esclave de celui qui prête. Pour nini olingi vie ya kozala esclave, vie ya esclavagisme, eza bien te. Ozomona te que soko oza na mbongo na yo ozwi mbongo ke kosomba quelque chose na marché ou bien quelque chose quelque part. Si okosa la recherche, eloko ba yeli yo na nyongo wana okosa la recherche sika oza wana oyebi place bazoteka peut-être si Dieu te bénit oye ok kosomba eloko. Pour nini olingi vie ya nyongo? Bible lobi celui qui emprunte est esclave de celui qui prête. Tant yo ozo defa ozo banyongo basi ba yebi yo ozo aider à ta famille na yo te ozo aider mobali na yo te ozo aider bana na yo te si makambo eza ya kosala pona nini te osambela nzambe soki a bénir yo soki oko vivre selon mulai ya singa na yo selon makoki na yo pona nini ozo linga ko vivre au-delà ya makoki na yo eza vie ya esclavagisme eza vie ya bien te pona nini ozo linga ko vivre na orgueil moko boye o ya niveau oyo ozate pona nini mama tika vie ya nyongo nalobi ke en soi nyongo eza na banyongo mususu eza nécessaire mais eza na banyongo nga na yekolobela lelo eza banyongo o eza nécessaire te mama bozwaka botushaka par exemple nazo pesa exemple botushaka $200 nanu bosomi ndako te bozo futela par exemple ndako bo futela ta ya $80 bana bazokende classe il faut bafutela bango minerval il faut bosomba biloko akoilia mais yo bazoya kopesa yo nyongo na fin du mois nyongo ya $150 ya kofuta na fin du mois maman vraiment si il faut toza c'est pourquoi nzambe azoloba ke basi il faut toza na sagesse il faut oza la sage si ko ozu nyongo bat au-delà de tes limites okofuta ngo ndenge nini okobanda kobata et puis okomi kolakisa bana kokosa soki mama wana ye oyebisa ye ke nazate tika vie ya nyongo esengeli ke mutu aye ozomona te ke soki mutu aye kopesa yo kotekela yo eloko alobi ke eza ya nyongo et si tu as l'argent ofuti yango kashe omona te ke eza bien po nini olingi kovivre au-delà de tes limites. Bible elobi na Habakkuk 2:6 ke malheur à celui qui augmente les fardeaux de ses dettes. Nyongo zo suka na moko te nyongo ekomi yo lokola esprit nyongo ekomi yo lokola drogue donc ozana oya awa ozana oya awa ozana oya oyo ba nyongo ebele ozozwa bizwazwa ozozwa ozota la poche na yo te ndeko total exemple ya bato total ngana observaka mingi bato bazaba ba riche na linga ko observer vraiment ndenge ba vivaka baza vivaka na simplicité moko boye okoki ko s'imaginer te mais yo vie ya nyongo par-ci par-là olingo impressionné nani chaque jour j'ai l'habitude de vous dire vis ta vie c'est pas là réjouis-toi de ce que tu as vivre vie na yo bien pona nini ozo vivre pona ko impressionner bato tu veux montrer aux gens ce que tu n'es pas. Tika vie ya nyongo eza vie ya esclavagisme soko ozwi nyongo okomi esclave okokende nango esika moko te ekomemela yo pe esika moko te ekomema yo pe esika moko te tala ba budget na yo ba finance na yo zala une bonne gérante pour ton mari et tes enfants. Pourquoi cette vie là de dettes? Eza vie mabe, eza vie ya malédiction, eza vie ya souffrance. Oye na mokilia opona ko souffrir te. Organise-toi et vis ta vie simplement. Nzambe ndi azo pourvoir na ba besoin na yo. Koluka ko aider nzambe te koluka ko kende au-delà des limites te, au-delà de esika yo za. Mama, soko za na calme, soko za na patience, nazo yebisa yo okoma na niveau moko boye, nyongo ça ne te dit rien.
Ok na shop sombi biloko eza nango la posa ndenge biso basi bolingi kabelo mingi osombi kabelo osombi basapatu osombi bilamba na pembo mosusu etikali eza na compte pona nini ozowelela pona nini ozolinga ko vivre vie pona ko impressionner bato pona nini ozolinga ko vivre vie ya futilité pona nini ozolinga ko vivre vie ya souffrance vie ya banyongo wana eza vie ya souffrance olingo impressionner nani ozo souffrir pona nini pona nini oza na kimia te tika vie ya nyongo tika vie ya nyongo Bible lobby dans Hébreux 13:5, ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Contentez-vous de ce que vous avez. Car Dieu lui-même a dit, je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point. Contente-toi de ce que tu as. C'est là, tu as quoi envier bateau. Tu as quoi envier bateau. Pour une vie à quoi envier bateau. Contente-toi de ce que tu as. Nous allons quoi abandonner le thé. Vivre vie, la vie à simplicité, le col à Jésus-Christ. Jésus-Christ, azalaki moi dans Zambé, mais assimilia qui a vivre qui vie à simplicité, le col à Moutounyoso. Osa moi na ya le roi des rois. Okoki ko vivre vie à salité ya banyongote. Hein? Batu bakomi ko ya côté le melayo, bakoki ko soinisa yo, futa nyongo, futa o te. Vivre vie na yo pour s'épanouir la vie na yo, ko vivre vie na yo pour ko impressionner batuté. En tout cas, des conseils muke na yela ki yo lelo. Maman, vis ta vie, tika banyongo. Nzamba pambola yo.